Musalo kaka muta bouger internet au lobby, musalo kaka muta bouger internet au lobby. Na âge non na ba poto wana il faut faire na bureau. Boketu wa eloko moko te yo tia wera sone musapinalisi yo za nani. Boketu za congolais te. Na ko expliquer bino makiye boketu na suka émission le bobe ke na otanga ba komba batu. Pona na ko na suka. Bozo ba biki déjà boko ba komba ba PD o ya ba théâtre o ba sa ba ba aventure. Na otanga ba groupe na bango, na otanga pe ba komba na bango. So bi kombo na été yeba o ba komba groupe. Ouais, salut vraiment la bino surtout balanda émission na biso vraiment to ba émission fara ce bomoni engamba mobali Isaac et les contre-maîtres de la poste congolaise à Telmi Boy. C'est que Maramboye balobi porte-parole à club de stade de Werason. Tous la rami balete tous la toujours moko balobi na otala boye ah nzambe na ngai na ko senga na bino nini. Bo s'abonner toujours massivement sur notre chaîne La Verdose TV vraiment biso ba Isaac et les contre-maîtres de la poste congolaise et mbote mingi na mon papa formateur à Paris na miti o. Ngai ba ekolisanga musala oyo na bato ya potote. Série na otanga na INPP nazalaki wapi. Nazalaki na Palais. Glody Mbinga, merci beaucoup parce que je suis toujours reconnaissant avec toi. Au bossé dire na kati ya mboka na biso na micho za na kati ya Paris, Glody Mbinga, Glody Lunda Mbinga, mobali ya Mbinga na kati ya Paris na pesio mbote. Balobi ke non, merci à toi la reine La Verdose, nasi La Verdose pour na repesa biso ba espace ya na kati ya chaîne na biso La Verdose TV vraiment. Na repesa vraiment na famille, les amis de La Verdose TV vraiment tout. Merci vraiment la présence na bino na kati ya groupe wana atako ba kombo to koyeba dans te mais beaucoup me la contre-maître parce que ben monsieur Zakoya. Merci à toi mon vieux Alain Moudibani, mon vieux Alain Moudibani, merci beaucoup vraiment parce que balobi ke do vieux oyo ceux qui bomoni ba théâtre tout les na kati ya mboka na biso o nga producteur et c'est Alain Moudibani déjà filmé na yo. On a filmé. Les lots, on a la chance, il y a mon vieux Alain Moudibani, vraiment, allez, on a filmé. Merci à toi, mon ami de tout l'État. Assistance, ça l'a toujours bien. Balobi, c'était maille de la poste congolaise. TMJ, c'était maille de la poste congolaise. Est-ce qu'il faut vraiment TMJ Mabika, c'était maille de la poste congolaise. On a combien de familles fait côte à la carte, on a pris ça là bien. On a passé ce mot, il y a un club de stade de Werason. Club de stade de Werason, et en autant club de stade de Werason, on a Odile Manzaka, moi, c'est Nzambé CP, Mboka, au Gardien Nigeria comme coach. Balbi, Enyame, il y a comme coach. Élisée beaucoup de ce qui est porte-bonheur magique. Pourquoi pas, Pesselang Mbote, mon colonel full. Ça t'a provoqué Jésus, Ramani Kota, Kiki. Balbi, Kiki, Rosola, Lelo, Pesselang Mbote, pas Ibrato, les biatiques de la rumba congolaise. Balbi, Azali Banamboka pour retourner, va clip naïe. Pour ça, la quand même bien, Bazami, Mina, Tabo chez les perks. Pourquoi pas, Naroui Sabino Karagenon? Lobby déjà samedi depuis qu'il peut manier ça zobeta concert na village Chetemba tozalawana vraiment balbi que non La Verdose TV kozalawana vraiment to pese la bidili kaka na ndenge moko ya mukete tozala toujours na moko la reine nasi La Verdose tozalawana la balbi la patronne yandimi engagé nga awa albi contre maître yo olingika bato poto mais mo ba kangelo chombo tinga so na kangelo chombo ya gali boswa lupangu nanga na zawana ozwanga mobimba. Merci à toi vraiment nasi La Verdose vraiment pour passage à boy et merci à toi Tony Rose Music. Tony Rose, merci beaucoup pour ma balubi que non. 2022, Tony Rose, aux États-Unis, na kati ya mboka na biso les 31. Les 30, les 31 juillet, vraiment, Tony Rose a mboka na biso, azoua robeta mubanya na concert. Oh, vraiment, que non, batu bokozala tellement ébélé. Na boka cité papa na biso Claude Mousseyi, papa Claude Mousseyi, to peso mbote pe les vrais fans de Tony Rose, na pesi bino mbote place Bozali, na pesi président Didier Mbote, vraiment président du club de stade de Werason, na peso mbote place Bozali. Ba tu ya club de stade de Werason, ceux qui mona mboka Isaac et la Telemi bobolinga autour na ceux qui nini. Naro solo la bango ka bato poto venanga Francis Lukubika 0044 les mannequins de la ville. C'est la scotché on appelle zala pe scotché toujours pe s'abonner toujours na chaîne biso parce que lelo awa to démarrer comme moi na mboka boketu za congolais té. Lelo na ko lo ba vérité boketu ta lo ba lingala wana za de congolais té. Lelo na ko lo ba vérité na ko expliquer bino makiye boketu mabele cité akufa la komba boketu na sia mabele moto la kiso musala okoma ennemi na ye okomisa ennemi na ye yo boketu yo ko katake bana maison mais ouais loko moko te lelo na ko déchaîner na kati émission o mena ko ya na yo nanu na oya malem boketu na oya malem yo boketu yo okeso tika Swede taka mtauta na okesa Swede yo okese pola wana okese Swede ale boketu yaka nanu poto ndimoza vrai congolais dakisa biso ma carte d'éternel na yo sokoza nango ale prince na peso mbote ale prince wenge ale prince wenge zedite ko ya wana
Merle le prince, merci beaucoup Merle le prince, vraiment wenge. Balobi Zénith ezawana, bientôt les rois de la forêt zoyawana ba ministre na bango. Papi kakolo se bondo machine mo via 4 mini. Balobi to kopesa susu moto na mama moko kitoko afadi pepe na biso balobi mama Blandine makukula. Mama Blandine makukula na peso moto Bruno na peso pe moto place uzali balobi ke no jango tambola ka boy. Ngaso na telemi boye c'est ki makambo ezali vena ngai Camille Makengo de génération kata pana ma vena ngalo gilo na États-Unis. Magi wane mama na Obed zanga mbongo zana bato groupe WhatsApp mobimba magi wane mama na Obed. Balobi le 26 Choulai makambo tambola boy parce que nga pesa actualité ba musicien Choulai donc Choulai le 26 azo se produit na espace Maître Toro na Capella wana le 26 à partir de 16h. Biso tous à la wana avec Chou Chéri Choulai s'abonner pe na chaîne Oyo pe na chaîne Oyo Choulai to ko ya wana la Verdose TV ko ya wana po epeso makambo. Balobi chaîne kitoko Oyo vraiment la Verdose TV vraiment ekozala wana le 26 to kozala wana vraiment pour tous les gars sola na kaka ekozala quand même bien vraiment to senga susu na bino surtout vraiment ba abonner na biso vraiment que nos émission ya boye bo comprendre kaka tout ça en pleine émission senga ma papier parce que maman Nancy la Verdose alobi té contre maître pour ba nimo ba confirmer na kati émission il faut boire que la nga bato yo ba sola pe kitoko balobi to ko boire kabino to ko pona kaka to ko kotsa kaka bino avant to expliquer bino makambo ya bokechu parce que bokechu aza eloko moko te bokechu na isa ke no libani no bokechu no eza wana no eza na problème libani mobimba etanga huile te metanga mafu etanga mutoki première fois la mona muto aza na hiver donc libani na etanga mutoki bokechu aza eloko moko te yo tia wera sone musapinaliste yo za nani bokechu oza eloko moko te concerne biso ko zala wana bokechu poto nima wana poto latela biso basket là qui t'a biso basket ya match de santé poto ndima yo bokechu ndo poza wana po wana eloko moko te taka mutu bobimba depuis oyemba autoroute okomi na poto mono autoroute okima lelo ti lelo kitashisa te yo bokechu tongani na kati mboka na biso paka juma yango wana koto kolela okosa biso koza mona ngwaka yo za mona ngwaka oza mona paka juma oti mboka oyemba mona paka juma mabele lisa la kiso koyemba ozwale okima mabele lisa kufa na pasi na yoti on apesa to la musa mabele lisa ouais bien tout la musa mabele lisa yo bokechu oza loko moko tenga esa okelo bokechu ngana solo émission chaque jour na fingo ka na chaîne oyo po yo lingi mafinga okelo kotsa foi Patrice na makambo ya buzoba yo wera sona master na yo makambo wera sona sana mboka o depo kenda paka juma pamba yango wana yaka no tonga no paka juma pamba brique pamba no kutu otinda na mboko te papa mo youtuber talibandi musalo kaka muto bouger internet bo lobby musalo kaka muto bouger internet bo lobby na age non na ba poto wana il faut faire na bureau libumu munene oluka no solution libumu na ote kima ata mbango oko kape okima mbango ata 20 pa pamba bo okima mbango te tala tala papa o grâce bele na nzoto papa moko azanga sens na isa mwana oke no Christian comment nani Christian bokechu so simi père na binote Davina so simi papa na binote na otanga komba ba no lelo na émission soko simi papa na binote na kolinga mo na kolinga Davina bokechu soko so continuer ka bona na numéro Davina mwana yoti ya mwasi na kolinga ye soko so continuer toujours ko finga le roi de la forêt na kolinga parce que na contre maître na pe misono mo mukena no to boka no bato vraiment mama biso la Verdose pesi parce que bato soko boki bango ta nzambe nanga olali nzala parce que awa eza musala mama la Verdose a foutela mama la Verdose a fanda pe boise te contre mettre pe faut foutela ozala pe mpanzo balbi fona peso bato ata na peso mbongo te na peso ko moka ya bato yo do sala émission na caméra yo boketu yo osimi pe micro bo sala émission na téléphone papa moko libandi papa moko biro zaka kati ndako youtuber mo pamba o pesa libandi no valeur te libandi on fait valeur na hiver mais libandi wana bimaka mafuta ya mbila na mutu okwa kata bilanga na kati kuna ya bamboka kuso mboka soki Guadolite soki wapi côté papa biso mobutu akufa banini ale yo na mbamoko ale oyembeli biso autoroute to yekelo mato bembelo na poto ale okomi na poto bokomo finga batu yo bokecho za loko moko te Jésus Mobe na pesio mbote bisika ozali balobi Jésus Mobe vraiment surtout ça qui se libanga no vraiment na kati ya la Verdose TV vraiment au quitter groupe biso tolingi na biso ko quitter groupe te balobi Bardo Dubilo je crois Bardo Dubilo vous comprenez que to bon ça ba comment on a après vraiment besoin ba komboka bona banda ba loyenge na balobi depuis États-Unis to peso mote Bardo vraiment to peso mote depuis États-Unis to pesi mote na Freddy Pia vraiment to peso mote place uzali papa français vraiment to peso mote Freddy Pia na France balobi côté vient ngai français le kubika zalaka côté master ngai c'est da bac de France na ole na kombo no soko so la te fuck up
comprendre c'est d'abord de France sur la télé vraiment faux cop parce que balobi que no Freddy Pia azoya na makasi na kati ya France balobi que yaza banque de France et ya fanda na province ya fanda na ville biso to tanga bato bafana na ville petit na Cynthia Mbasi diva cosmétique sola au vie na yo et ko sala bien Miki Minaj na peso mbote Josiana Baya s'abonner pe na chaîne o na biki yo sula kitoko yo so tindité otinda ka code na kati ya mboka na biso Blandine Ndonga na peso mbote Blandine Ndongala na Londres Blandine Ndongala na peso mbote na kati ya Londres wana balobi ke mama moko bien na kati ya Londres on otanga komona mona pemeni wana na mona ba ser na ngalo ko ba kadi Barcelone kati ya Londres wana ba Raisa Pini na kati ya Londres na mona ba la reine Kassa na mona pe na kati ya Londres wana yo sala quand même bien Denise Ndongala na France c'est que ya famille Ndongala vraiment famille maman na sia on a famille vraiment la patronne na ngai voilà la patronne merci beaucoup vraiment pour na repesa nga famille nga pe na cause na famille Ndonga ke ba pe olwa comme olwa ele comme Ndongala te elonga elle était tout ça toujours na balbi Denise Ndongala vraiment na kati ya France to peso mbote Miriel Bemba na peso pe mbote Lisa Kyopo to peso pe mbote Lisa Kyopo to peso mbote Sandra Mukendi to peso pe mbote de la part de maman toujours maman la verdose pour le big no contre mettre la tozo sala be mission parce que la chaîne baleki na ko adopter pour finir na biso kaka batu nga finga ka batu nga na esi bino vérité na finga ka batu boketu lelo nazo bikisa ote nazo fingo pendant 15 minutes na otika mabanga parce que kalate na otika mabanga na banza ko attaquer boketu parce que bato ba comprendre boketu ça nini na ko expliquer no maka boketu na tata na bandi wana pamba pamba libumunene lokola kizaye so bimana moi sina kimona ndako pona libumunene o comprendre pété maman biso de pas kimayo comprendre ate moi sino wana akimayo pona libumunene comprendre libandi ezanga aspect libandi ezanga succès libandi bimaka huilité libandi fa bima huile mais yo libandi bimaka mutoki Mtoki mo pe papier mouchoir aussi ça 45 paquet en papier mouchoir na mbala moko na poto première fois na mona mto sala papier mouchoir ebele bongo ba ni asala ka esui atika la libandi boy mais yo sko ta papier mouchoir ekatani tozano toujours wana na pese su mbote na Magali di Luabaza na pese pe mbote bon maman na si la verdose to bi ke non mbala sima mama banga ngoto ko bongisa ngo par rapport ba to pe ba comprendre et ça première fois li banga sanga bongo na studio ku to mona wera lati kasi ko be se veber boka boy a bebi sataka also te lobby to na bongisa kombo et pourquoi pas ngape sous na bebi sango te bo comprendre kaka bato ya mabanga na bi ke mbala sima mama Magali li banga ko bongama donc ina pesi sous mboti na Clary Ilonga na France Clary keba mabanga bato poto ba bebi sate wa ma vérité mabanga bato poto ba kiba bebisa parce que ba kadla bato poto so bebisi libanga ne mais non c'est pas normal yo boketu ngalo ba français ole kayo muto ko sauter ko kakola la teke na ba français bon que non na ba français mabe ngalo ba français makasi ko le ko boketu muto ko sauter yo utamboka ngala utamboka te ngana kenane mboka na ke mona réalité ba swahili na zongi na ke sumboka na ke mona réalité bato bandundu parce que moi je suis mubunda je suis lokele boketu na loko moko ko bangisa ngate yo boketu yo ouais loko moko esa yo longa ko diminuer ta papa mukolo na so papa mukolo papa mukolo ka soli to wana toujours ensemble wana to pesi su mbote vraiment na donc komboza yare makesa bon na habité voilà Yare Makenza na Belgique na otanga Belgique na mona sera na dine mulasi western c'est quoi tant c'est bana original muto sala nga petit na zwa ya sol sa nga mingi te yeso apese ya bonjour premier jour deuxième jour il faut ka borne ya mbongo ya Merlin le prince ba lobi biso to boka ne Merlin le prince mona wenge ya tongo to boki yo so na silisi ya obi kina ko lia wapi na sia nzambe na nga na sila verdose merci pour okabeli nga vie na kati ya émission oyo balobi mama Blandine makukula to peso mbote Bruno to peso pe mbote Jésus mobe vraiment Jésus mobe to ko sabino ka keno na kati ya émission na biso to ko bosa ndeko na biso te master nga kati master nga vraiment to ko bosa te balobi keno kalaté vraiment acoustique mozo beta makasi ya master nga vraiment to ko zala wana vraiment to ko lia to ko mela parce que maman na site la verdure balobi keno jour wala vraiment to ko zala wana na cameraman na biso Alain Mudibani to ko zala wana to ko sala makambu pona masa na biso vraiment le kalaté wala date vraiment na bikeno na kati ya groupe na teke na statut mais moi date na bosani yango mais to ko annoncer on ka pe na émission oyo eza ko ya nde nazo sabino ka to ko tika no papier nanu boketu oya ketch na ngate nga otamo na ketch boité na esa nga atamo na jeep ya bien
nga ta mona ketcha bote la temika par rapport à esa réellement décoration kaka na plateau ka pour ça la bien pour na fingo bokechu na poto ko tozala ketchi te yo bokechu yo ay loko moko te tala mutu auta la orchestre ya Swede yo zo ça le roi de la forêt loko moko te yo le roi de force a mutu aze loko te la mboka oh le roi de la forêt yo kasi ba pimele visa te le roi de la forêt même kati ya mboka na biso ki na ba poto yo de poki na poto ça doni na kati ya mboka na biso to solano na ninga logique to solano na ninga normal yo boketu yo depo ko yembela biso autoroute nzembo kitoko yembela biso ole o réclamer ata bado hotel na yo OK poto depo mon autoroute mina pelele poto kima okoma papa youtuber na age na yo il faut na bureau poto mona ka vela nga facile kubika zo bimama tongo bien carnet ya kanda OK pe musala se na Christina Sam na États-Unis zo bima pe bien kataka muto auto bota bakabeso deuxième jeep et pas mbali na yo boketu yo mobala moi ça qui mo likola mbeto likolo ibumunene traiter no libumu non on a problème à santé yo wana o mate kena okenda po basalo problème à libumu machine et kufa batio machine à libumu machine bato de ezwe bukana après le bakole le roi de la force en plus dans la kala no boketu wa obomela biso mabelisi ngam na kize yango na sina makam na loba mutaboma mabelisi za boketu so mabelisi akufa kana boketu parce que boketu za moins reconnaissant yo liwa na yo to ebité mekaka ko yana mboka o so lo ba wa congolais yo papa mukolo okama waka oh l'air est grave bokoto banani bakota nan banani bakota o sa yo eloko mote boketu yo elobata shikito eke ko la beta ba mike me yo za mwa mike na ko beta o tenga na ko loba na maloba nde boye donc Shikito Ekoko, merci beaucoup pour la pesa biso maloba moi kitoko biso beta ba miki mais butu boko boke to beta te to bane kande boy boke tu yo luka ka succès yeba to ngeba ke ngana aussi de so succès parce que président d'idée déjà signé qui contrat singa ngana président club de stade de Werason odi le manzaka moi sinzambe modo dans le roi de la folie il faut pesa là déjà pour et ça la moi bien boke tu yo fa na poto o lo fa na yo luka msala kasa bureau luka bo lo sama kamsusu yo fa na po ba finga fort Patrice mutaemba mine ale mutaemba nzemba bonga le yo oyemba nzemba mabela nini nzemba moko donc tala muto yo boketu ba chel pe mampono kuna mapono peza awa yala obikisa yana okutonga bonda kuna mapono awa na komina kalamu awa ta muto outi mboka paka juma mama oke poto outa na orchestre Swede yo kana kumba orchestre Swede oyema nzembo pe en plus no boketu na comprendre ça pourquoi za libandi ba drumer rebelle ba to beta mbunda baza libandi na comprendre yo ba beta mbunda ti boketu ba beta mbunda muto la kiso ko yemba eza mabelelisi muto la kiso ko yemba apa mbunda muto la kiso ko yemba eza mabelelisi après il faut na poto ba ote l'air est grave depo ba l'air est grave ngo eza wapi bokoto papa mukolo oza youtuber biso to besoin yo papa mukolo na YouTube te ya omoni te mona Karine Mokonzi na finga Karine Mokonzi a comprendre mais lelo na so suma ngamba Karine Mokonzi te ngana isa Karine Mokonzi ke soko tiki vi o sala te na YouTube mutakala ko bima monte depuis mutakala sila e bima succès na Karine Mokonzi sila na mbamoko nazo la permisa Karine Mokonzi pour la célébrer ba prière au sakanate Karine Mokonzi abenganga ayambara téléphone ti grâce mbiz na epe grâce mbizi yo za congolaise ya ngambo oza brazzavilloise po makambo nini ba misa biso mboka biso basala oni mais to boni roga za wana singila pe azali wana mais yo kumisa ka misa ya Congo pona nini grâce mbizi moi si mobimba ba tatouage lokwa nyama na tanga ba Congo msusu bon jour moment na sina verdouse a signé contrat bi tanga eloko na komona ngona otanga na osa sa tabu ya ba mibali te mais na oloba nde vérité pour ba sœur na pe balinganga na musala o na isa bino ke no ngane na zabu ata tikela 10 personnes na osala ka succès pour bokecho za loko monte grâce miso pe no loko grâce miso ngana pekiso le loko lo ba komba ba misia biso Congo te pour ozotia poto fort la misia biso mboka biso na opesa pe message le na héritier tanabe gogan ke bana ba featuring mususu ngana kabola kande batu boyoki mona batu daju ayo beta concert na ndemo abete Brésil pour la Brésil de bomona wana ezo senga fa ba joueur ba bimaka chaque année
Tout ça toujours wana ensemble vraiment na bino na opesa mbote so na obongisa boy vraiment balobi que no Afrique mbala na kati ya France wana to pesi mbote de la part de madame Nancy la reine la Verdose et to pesi vraiment mbote Afrique mbala vraiment ba mbote no ebele quand to banoto koloba makambo daju na ese bino de na Brésil ba joueur so ba obimaka chaque année c'est la fierté à Brésil pourquoi pas la musique congolaise daju ba kebisio déjà uzamona muke nano bani makambo te nano sali succès obiso toluka to sala te tuna ya na yo games mutu ala sisa watu guys na ese bino so boluki ngai na ndenge ya mokili bokozwa maître chobo maître nganga spectateur à magie pour photo ki na bino pe musolo surtout ki na bino maboui alléluia alléluia et pas maître chobo ezala raté alléluia alléluia ezala raté kuna za mbala moko moni makambu na yo so ipo na ndenge bonzambe okutanga chaque jeudi na zala vraiment na Philadelphie na ville na kosambela kolo côté vraiment na bano footela avant koma côté bano footela babi mikolo bo luka soki na komi wapi na expliquer na pesa bino adresse na nga tour adresse à tour boye baté parce que fait boye ba ke na na ville avant koma rotana o komi pa na nga nanu na sosimati ya poste ko boye lukisanga boza mikie boza loko mote parce que kana atakane bato bino bobangaka o comédien moko boye ba pédé ko ba comédien bozela na suka bokozwa ba comédien moko basala ki pédé na otanga ba kombo na bango tous les PD na rotanga comme na bino ba comédien bozala attentif na émission parce que émission fara na mona akutu ça c'est kutu ya robanga isu mutu za raté parce que ngaso na telemi contre maître botala na nguna za mulai so na telemi pe bomoni pe papa bato ya Jésus papa bato ya Peter papa bato ya Nadine balbi bana nanga bango yana il faut star il faut bota yo depo bana monde théâtre monde TV bota déjà yo na oya wana na opesa no daju no conseil pe na opesa hérité watanabe gogane moto na tembela pulga conseil featuring wana sali Mateo za mona wenge osala featuring ba munene na vie na yo oyo etikala oyo sala ke ozala hérité watanabe toko bossa na ngote balobi histoire ba changer ngote histoire eza vrai osala mama na featuring na faire gola jeu de nuance oyo sala ke no ozala lelo ozawa na nostalgie et si la succès te nzambe ko sungol susuka na musique no o salika la tour oyo o sa featuring na ready a miss muto ayemba libala ti lelo succès libala si la raté boni ko sala biso featuring na mise moko soki ya quartier la te simba ta biso to bana wenge to meka na biso to sala featuring na biso mo to sala featuring na déplique et simbi rito ta na beto boy na biso featuring wana so za bezo to telemela yo to boy featuring wana rito ta na beto boy featuring wana quelque chose batie mbongo na bango ko sala featuring wana te po ba kombi ko yiba ba bag ya ba musicien biso to ebite so ba oyibela biso yo nini to ebite rito ta na ke bana elamba parce que musicien moko na kati ya mboka na biso kaka yo moko za kana succès non to boy eloko wana la musique na biso to linga eloko wana te faire gola jeu de nias ta pesi ba goloa tout ba mbote e na boka ba goloa boboka sata suna zongi pembe na faire gola te nga ko zonga so pembe na faire gola te parce que na tika na déception na orchestre wana na ko zonga pembe na ngoti mais na oboka ka ba goloa parce que ba petit nga ba la kati kuna ba master nga baza kuna bazo bunda toujours bitumba petit nga mu kwa ntombo le boka de la presse toujours pembe na faire gola master nga gouverne goloa merci beaucoup pour notre travail car toujours pembe na faire gola Fisto frappe merci beaucoup. Bosalam sala toujours ki tokode na tika ki bino Vivette Mayamba yanga ya kati yanga makambo ebele Vivette Mayamba FM na peso pe mote place ozali pourquoi mais c'est mon gars olinga ozaka succès yango moni na ebite mani na sa émission oh ba mango baza so ba mango baza bolonga parce que nazo taquer bangala sikoyo parce que bato bosa bêtise ba bangala bato bazo sa ba bêtise aussi ça ba succès ba bangala boketu yo libandi yo pe mana wana nanu to koya na deuxième volume pour boketu za loko moko tesko ngana hotel sa ne bangala bolinga succès ka bino moko non succès faut ko partager kango soki Brésil eza Brésil o lelo o eza na succès eza parce que bandema babima Europa ba jogo amine babima na kati ya Brésil pourquoi pas na kati ya mboka na biso nzamba pesi biso do ya ba musicien kaka biso na biso ka to sila na ka ba succès kaka biso na biso ka to mekana ka simbita simbite foto lo bakango bo ba 4 mètres otanga lo ba boyo otanga ko mwana na otanga ko musicien na te mais boyebi déjà muto asala ki gaffe soit des artistes à mboka na biso muta benga autotune et instrument musical lokuta autotune eza instrument musicalité wana bokosi biso ozo ba après 5 ans bon on ba congolais ba rolanda autotune te faire ko la beta autotune tongo chekele pete eza autotune bablo ko mata wana ya chekele pete eza vraiment autotune de ça et travailler bongo boko sa ko sa biso pe en plus faire ko la dia aloba ke non eloko oyo
oyebi ba wela rangote neti musala ongane na yebi boy na ko wela ngo jamais musala ngana yebi na ki wela ngo wela ngo par rapport de quoi e ko wela keba pe mawe simba touche maître Chobo lobi contre maître ko wela te pour ngade na peso makambu parce que tout retour ba makeno oyo ami yebi na kolia famille te na koboma famille te na koboma bana ngate mais maître Chobo ayebi makambo o sala po na ngapo lelo oyo na koma onga nazali to ba keno bo comprendre kaka nga beauté basomba ngo couleur basomba ngo na kozonga kana na zalaka tout bozo masco lox ya mulaiti na se bozo kino suki tenga za pede tenga na vrai noko ba pede tout na ba pede ba tellement ta pendant inedita bunga na telemi boy ba ko kangoti yo ba pede ba comédie pamba do bozo mbria ka batu ozo ba comédie bozo kene mali boke na shaba whisky moi ça zati 6 garçons 6 whisky na mesa mutu moko mwasi moko kutu pembe na zati après whisky na ebo melango bokenda ka wapi c'était bagarre lobo otiki lesbienne esa que non so otiki lesbienne tangela biso ba lesbienne oyo bebisi na mboka na biso tangela biso bango yo lobi otiki lesbienne tangela biso bango eza en sens te vena nga sudiata na peso sudiata maniata na peso mbote place aux alliés ya die na peso mbote samba manoko frit mon vieux 4 mon vieux palais pembe na vina biso la die sobe ya la die sobe na yebi keno ozwa visa ko banga na to yokuto ke na rapoto ya pamba vena nga Charlie vie de loin bon ki ba comédie nga na coopéra la bango la die sobe o ya yebi place la die sobe ke na sa staff na bandal alo bananga na okabele mongo mais nga sko la yebi sko place vena nga la die sobe bata na bandal wa to zaka ngai na mo directeur to za wana vena nga Charlie vie de loin o ya yebi place Afrika taka trop na matongi pas côté tournage place à batamaka nga na yebi yango pour vous comprendre nga za bien ba vie na ngai nga solo ka bien ba vie na ngai na dili mbele na kati ya Brazzaville na peso mbote akadre toujours bébé na biso et ko sala quand même bien zanga mbongo zanga batu groupe WhatsApp zanga mbongo zanga batu balobi les amis de la Verdose bot continue toujours ko s'abonner massivement na kati ma chaîne na bino bo s'abonner toujours ko sala quand même bien lelo na émission lelo vraiment na ok bisaka ko tirer attention na bouger kama mukepo na kati chaîne bo mesana kaka vitesse ya contre mettre ndenge zala kaka ba bi mo mobalo soka oloba ngana la frère nga frère te nga otanga ko na otanga pe ba kombo na suka émission bo beke na otanga ba kombo batu pona na ko bata na suka bozo ba biki déjà boko ba kombo ba PD o ba théâtre o ba sala ba aventure na otanga ba groupe na bango na otanga pe ba kombo na bango so bi kombo na été yeba o ba kombo groupe les lobos simba babiki na kati ya émission na otanga bakoma ba PD na émission love ma tozalika biso ka toi takika bokechu totalisa bokechu ke no a eloko mote soit déjà bokechu ya mboza bokechu ya mbote za bokechu ya suka pe en plus bokechu batela libandi na yo batela kimunene na yo parce que libandi wana so osali ba vantina otinda mettre Chobo asaka na libandi wana toi takika bokechu ka mukepo totalisa bokechu par rapport ke bokechu za eloko mote ozala mode d'ordre te la kati ya mboka biso bokechu to yebi yo te et aux autres gouvernement mboka na biso yeba ke to yebi yo te bibisa biso carte de terre na yo poto ndima koza congolais depuis que na poto ti lelo sala nini paka juma ngona kuna bato ba ordinaire kana ba mai yo sala de nini kende na mboka na bino na masuwa kuna taka mtu avoyager nzela masuwa na pe avoyager masuwa ya kai yo bokecho za elo mokote yo kutu no na tiona dossier no mpanzi to soli makama mona mboka daju héritier tana beto atiro attention que non ke bala ba featuring déjà mon PPDG la kisi déjà au sala featuring moko na faire de nuance moto yambo o aza grand frère no ya winge o sala featuring na Didier Lacoste o sala featuring na JDT Mulopwe o sala featuring na Babi Andombe o sala featuring na Emile Alliance o sala featuring na do na ba mise bele o balega la wenge wana o sala featuring na ba déplique pour maniance ko rêver na hote ko sala featuring na mise mususu te to yebi makambo wana te na wenge biso to yebi makambo wana te et tu otana be Gogan moto na tembela pulga je crois message est commis na rotino pe lia émission na yebi ko yotala ka be émission o ko sola makambo na relancer message na Kisinjora keba Mimi Chike vaza master na oti rond-point Mimi Chike vaza maman oya biso ozo pointer o kota na rave même Mimi Chike va yeba ke to aussi songala na ko attaquer le loti na pesi mbote na gratos bonheur mon petit frère Kati Brandon Avatar na kati ya Panama na peso mbote balbi mutabeta à Belgique France pamba taka mère no mutabe mo poto ya tongo mère na biso Mimi Chike va mi check maman présidente la PSOP mbote place aux Ali vraiment bo s'abonner toujours massivement sur notre chaîne ndé c'est bino que le love na otanga ba koma ba comédien boza après maman na si la Verdose c'est aussi permission to tanga ba koma ba comédien ba koma ba PD allez bo banda avant na tanga ba koma na bino nanu
na pesaka dédicace na moi quelques personnes après na tanga siko ba kombo vraiment bato baza ba PD na pesi mbote na Raisa Pindi na kati vraiment ya Londres wana na pesi mbote na pesi mbote vraiment na Christina Love na pesi mbote Christina Save ma sœur privée peu propre nouveau bébé déjà aye ko ya to pesi mbote na bimi sa papier pour tanga kama quelques personnes vraiment ya vraiment na si la verdose après na tanga ba PD oyo ba osala ba blo ma buzo ba pesi Sandra Mukendi mbote Magali di Lubanza je crois donc ba kombo jar ba kombo wana donc to bois qui vraiment hier mangenza vraiment la carte Belgique to peso mbote Phoenix to peso mbote pe place aux alliés de la part de maman Nancy la Verdose ben na rosena vraiment na bato vraiment maman Nancy la Verdose o azo comprendre ko ka kombo ne vraiment moi bien te ye muto a maîtriser ba kombo na bino ngalo na maîtriser ba kombo na bino te et osa pe ka quand même bien ebo komelanga te kombo na tel na wanokanga malembe po par rapport à image na pesi mbote na Blandine Ndongala vraiment wana vraiment il faut to fandisa ma kombo Ndongala parce que ceux qui pesi kombo wana mabe olongwe musalamba mo po ya obengaka allo la Verdose kombo mutu wana alongwa na kati chaîne mais kombo vraiment ba Ndongala vraiment il faut to fandisa ma Blandine Ndongala vraiment merci beaucoup vraiment na kati à Londres wana Denise Ndongala vraiment na kati à France to pesi ope mbote Freddy Pia na kati ya France wana pe to pesi ope mbote vraiment mingi Jésus Mobe to pesi mbote belé Jésus Mobe vraiment mbote belé et to pesi mbote na Bardo Bardo vraiment mbote belé ba on surtout vraiment boza baku vraiment ko landa émission o vraiment ba lubi émission fara avec kinga fara avec batono surtout boye bakeno et mosaka pe soki passe a gafé a fara o nani oyo ba be ko monani petwa mukuso nani oyo oyo azoba azamu to wenge onanyo o sakade kuta na tiki na pemise mikolo sakade ya papicho na watake mikolo ya papicho poza eloko mokote poto ni makeno oza master fali pour patangira biso quartier non kati ya bandal poto ni moza mona bandal tanga quartier fala na kati ya bandal o mona keno quartier zate selo scram azamona ya bandal sikin musicien otanga kawana masano wana azamona côté ya piscine ni moko boy côté mai wana ya kalamu leka wana me babenga ngo piscine makelele Mastano wana zamona makelele et à part ça nan lisusu saka de kuta mona bandal ya lokuta to ebiote yo teka ka pétrole no teka ba pétrole bongo souffrika nozo souffri wana ozo kosa biso keno o ba mama wana na kangi bango na sali bote saka de kuta wa sur niveau biso mona biso te to dia to bomi moto pona yo to bois kisio puis Roger mona mboka la peso mbote papi le presse na peso mbote groupe WhatsApp ya zanga mbongo zana batu na toujours na komo na bino vina nga logilo et pourquoi pas club de stade de Werason président Samim président Didier Alec Isenga les champagnats de la Bivon la peso mbote mon vieux Kati vice-président Nabiso Samim pour les États-Unis. Merci vraiment à toi mon vieux Alain Moudibani vraiment pour nous disposer maintenant na yo na ko tout ça la émission quand même ndenge za la kaka na ko saka na babonner biso que non beau s'abonner massivement c'est la Verdose TV vraiment vous a décidé et groupe sur WhatsApp na roboka vraiment na roboka qui les vrais les amis de depuis que Pombanians Germaine azana kati wana la diva azana kati wana Leon azana kati wana Brenda Maimoun azana kati wana vraiment boza tellement ebele vraiment les amis de depuis que Pombanias na moni sous na kati ya groupe na biso les vrais fans de Tony Rose na moni Tony Rose yemo kazawana na moni El Panda la minute de la poste congolaise azawana na moni vraiment la famille batu baza tellement ebele producteur na biso Claude Mousei vraiment to moni ozana kati ya groupe wana et na kosenga ba ndeko biso vraiment Kabengele yoza muluba pourquoi ba Kabengele on les a baluba na yebi ke Kabengele zawana vraiment na kati ya club de stade de Werason bo continuer toujours ko s'abonner massivement commentaire ko to ko finga ngana esala nga bien bo finga na ba commentaire parce que nga ko to commentaire ko finga esala nga ko to quand même bien et matanga ko to ba dose susu ya ko finga susu nga soki vraiment bo finga na commentaire na kela meli vraiment ki sa dose unique ya ko finga finga na ye na bimi et na obima bona ko finga bino so tout bon on parle le vraiment que non to tient assez mais ba ko ba PD vraiment ba zo sala succès na kati ya mboka na biso ba PD ba comédie au moment ba ça qui PD komba moko zanani vena ngai ale Moudibani na otanga komba liboso so atanga komba liboso vie boko mana ba papier komba mibale boko mi papier boko ma misato boko mi papier PD liboso ko boyo nani